fatigué. Ce que l'on dit, le bac, on dit. Banani bazumo na neti ke nzalenge ko isani. Banani bazo ka lokola makolezo lenga. Banani yango bazali très fort, bazo sentir que bazana bango liboso ya nzambe, liboso ya nzambe na bango bakolemba na bango te, bakosalela nzambe na courage na bango te bate ya bango, tika nzambe amona bino, kona Yesu apambola bino. Totomoli biso moke likolo to honorer présence, il y a le grand roi, le sauveur de l'humanité, Jésus-Christ de Nazareth. L'étoile brillante du matin. Nzambe Jean-Paul. Nzambe Nzambe na yo. Est-ce que vous avez la Congo na yo le Nzambe Athènes? Nzambe ayo kayo uta na mabele. Na pensée à 2 Chroniques 16:9. Puisque pesa na bato mosusu zuwa, ce qui va venir Nzambe à Jean-Paul. Mais yo pas ko ba Congo na chose à suivre na Nzambe na yo. Et c'est ce que l'on vient de dire ici. Nous avons dit très fort, nous avons dit à Congo, nous avons dit à casse. Nous avons dit à Mapoko. Et donc ça va bien. Nous avons dit à Moké, nous avons dit à médecine, nous avons dit à Yoka, nous avons dit à Santo, à Bandanabiso, et à Sibisanabiso, tout soit appui surnaturel. Il y a bolingo nae na bavi na biso. Après culte communautaire, il y a l'échantillon et ndambo na bato boye. Nzambe oya sali bino identification. To kwa koyeba problème prioritaire ya vie na yo. Pétant de sala na mabondeli elongo na yo moko. O vive miracle oyo. Et pele ya bato ya mokili. Baluka ba mona me bazo ya mokili. Il a très sûr au monde à Yango et aux alliés comme à Yango. Comme à Jésus Christ. Amen, Bandeko. La mission nayo et tambo la kamokili mobimba. Au monde à Elogia de Kobo. Au monde à Elogia bao bazali ko la ngai na mosika na bamboka ndenge na ndenge bamboka kiki na bamboka nyonso. Oba uti na mobembo, oba bazali na mobembo, oba bazali ko kende na mobembo. Ba oyo bazali ko tikala na ba hôpital na ba tango ya pasi oyo bazali na yango. Ba oyo bazali na ba prison na pavillon 9 surtout. Ba oyo nyonso bazali na makala na pavillon 9-8. Ba oyo bazali kolanda biso na est ya république na Rutshuru. Na esika oyo bakangami mpenza bazali na camp ya concentration. Ba ndeko nyonso oyo bazali kolanda biso mpe bakolanda biso na nsima na ntango bakolamuka. Oyo bazali kolanda biso na présidence ya république. Oyo bazali kolanda biso na bacoin na bisika oyo ezali mosika na baprovince mpe na bavillage. Appui na yo ezala likolo na bango. Sécurité ya vie na bango ezala assuré kaka epai na yo moko. Kimia oyo mokili epesaka epesamela mpe bango. Moto nyonso akotelema nsima na koyoka liloba oyo na vie ya ndeko yayoki yango mpona kobundisa ye. Mikael na baange na ye bakokota bitumba na ye na etinda ya molimo soka mpe na kombo na Yesu. Moto nyonso akosepela mpe na mateya oyo mpe akosala oyo eye na motema na ye. Tika ete likolo efongwama na minisa ya likolo efongwama po te avive makambo ya minene oyo akanaki te na oyo bongisa uta libumu ya mama na ye mpe bakitani na ye batikala komona yango tina 4 générations selon ndenge na mokolo bongisa na kombo na Yesu. Kotelema oyo bango batelemi po toyo ozali nzambe atelemaka. Kotelema mpo na bomoi na biso. Kovanda oyo tokovandela po te toyoka na kimia.
malamu penkembo euta ezobe baina yo ba ange na yo baza na mission na sika tokangaki nzela na entrée na sortie na bisika mituko na biso ezali pe biloko na biso ezali bisika bato bazali kovanda basa l'office ya va et vient ya contrôle ya l'esprit terrestre l'esprit nyonso ya monde ya ténèbre oyo elingaka koplane likolo mpona kotungisa milimo na bato ekozala lelo de nul et sans effet inopérant na kombo na yesu kristo tokokanga espace aérien nyonso oyo ezala juste mpona gloire na ye mopepe ezali koya ezala mopepe ya mapamboli oyo ezali kokita putu mpe moi gonga nyonso tinda bisika bango bakokende kotia mitu na bango lokumu ezoba epai na yo na kombo na yesu kristo biso nyonso lisanga moko tolobi merci seigneur jésus christ tobeteli nzambe na maboko sikoyo napesi yo nzela kofanda na kimia na yesu bozali tellement makasi tellement bacourageux depuis botelemaki mpona koadore nzambe na bino ezali lolenge ya kosambela ya bakomando di krist moto atikalaka kotelema ngonga molai mpona nzambe na ye nzambe akoposa na ye mokolo moko te puisque balosambo oyo esalaka impact na vie ya moto ezali balosambo ezalaka na caractère ya sacrifice ntango ozosala eloko koleka balimite na yo nzambe akolinga yo puisque boyebi ke maître na biso mokolo azwaki ngonga ya kokende na Gethsemane oyo bolobaka na français Gethsemane kokende kosambela bayekoli na ye bakoka kozwa ne fils que 1 heure te et Jésus a reproché à Kibango pour ça na Yesu moto aleka plus d'1 heure na liboso na nzambe ekozala bolamu ezala kitoko soki ozali gene okokota na bavie mosusu na mikolo ekoya oyo kokumisa nzambe okomprendre ke nzambe alinga ota bomwana kosalela nzambe ota bomwana ezali na bavantage ebele na mokili okozala te moto akolela bomoi na mobimba me koyeba nzambe na mobange to na kimokolo ekomaka lokola retard mpona bamakambo mosusu me soki osali yango mpe na ndenge ya bien ekokitana na bakitani na yo alors biso na bino tozali vraiment na esengo ya rencontre na biso ya lelo ngai napesi bino nyonso merci na réponse ya invitation oyo napesaki bino ya appel oyo nabengaki bino ntango nazomona ndambo na bandeko bauti na cellule ndambo na bato bauti na Ebenezer bauti na Morisha bauti na LBTL bauti na Elim bamisusu bauti wapi na Gilgal ezopesa ngai esengo makasi ndenge tosangani boye ese bokoki kobetela nzambe maboko mpo na bino te nzambe tata apambola bino oyo bosali présence na bino na ntongo ya lelo maboko ya mibale nazosenga tobetela mpo na nkolo ezali na temps ya louange adoration ozwi ezali temps moko efongoli ngai miso nakwa koidentifie vie ya moto moko na moko ezalaka facile te okwa kokoma liboso ya moto mpe omoni likambo na ye mais louange adoration fonkolaka banzela namoni tellement clair naomona clair makasi alors ezalaki mpo na yo oyo asiraki louange elongola bachante na bato babetaka lindanda na batiaka musique combinaison na bino epamboli ngai yango bozali na lifuti moko ya monene ntango tokolekana na priere ya intercession ya baka na bino bosambelaka ke semene otie kosila nzambe alobela mosaleli pourtant nakolekana baselile na bino nakobenga bakombo moko boye mpona peut-être kosolola na yo na likambo moko songolo ozala na esengo mosusu oyo kolanda na vi na ye baoyo bayoki bamoni toidentifie bango na likambo moko ezali kaka likambo ya mabe te toza kokoma likambo ya malamu ezoyela yo tokomi likambo ya mabe ezoyela yo tokomi likambo ya pasi ezowumela tokomi likambo ya maladi to likambo biso moto ni makambo tokomi
En tant que papa, tu as deux raisons. Raison du bosso, identification et la vie de ma camonabino. Oh, tu as 3 mois, c'est la bénédiction en Zambé. Tu as de vie pour tant que 6 à 3 mois au temple de ma boko. Aux autres peuples, aux autres commissaires. Mosusu babengi bangote bazukombote bazana bango projet bazozela tango ya nzambe bango basambela batiaka foi na bango bazozela nzambe na bango tosala na heure na date na mokolo na ye ese bokolo bamen na bien kaka na mabe na pasi na yo wana nzambe bato alingi ozala kimia kaka bo alors ngai na yo na balouange adoration na mabondeli na biso nde nzambe akokokisa mpe akosalela biso donc esali ngai bien yango na ngai na verifie banani bayokaki tozwi kombo na bango te libanda mpe ntina kati na ngambo koto na ngambo koto totomoni maboko tika nzambe asalaka na jour na bino na 24 heures na yo na date mpe na seconde wana ovive oyo nyonso abongisa mpona bomoi na yo elikoloba te kozangi problème mais nzambe alobi kaka ndenge ovandi wana zala na kimia na yo otalela kaka nani ese nalobi mabe bon baoyo nazwaki nkombo nabomi bino ese nalobi mabe problème na bino ezali nini ozali tantôt na lipamboli moko nalobi yango ti oyo okoki koyela yo il faut to activer lisusu nini ozali tantôt boloba ndenge nalobi mpo ntango okende boye azali komona biso papa alobi toza na baproblème te bino moko bobanda koloba nayoka nalobaki ndenge nini mpona bato tozwi bakombo na bango esi tolobi mabe mpo na bango tolobi nini nana koyede ngai nana comprendre ndenge nalobaki mpona bato tozwi kombo omoni mokili soko verifie te osutuka boye babandi oloba makambo mosusu bato ya kongo bazalaka na bo nani acomprendre na likambo ya kozwa bakombo nalobi nini mpona bato ya kombo mon frère pesa emito aloba mpo bato nyonso bayoka omoni soki olandi te soki paster kolandela te osotuka mouvement mosusu na voir mosusu ebimi après rencontre bato bakomi oloba makambo mosusu olobaki te tokobongisa yango lelo kaka avant tobima oui frère yo yokaki nini. Merci pour la parole. Par rapport à Congo, Olobi, ils ont la catégorie Moussoussou. Ils ont les PAM, ils ont se présenter pour la banque. Alors il faut activer la prière. Les catégories à Moussoussou, ils ont les moment où ils ont les alors il faut qu'on bonde la tour comme on a entendu pour nous stopper les paroles. Si mon frère, on comprend la chance à bien pris. Tu peux te nzambe maboko makasi. Moto Moussoussou avec Oloba. Même. Notre pays a toujours parole. Nous sommes tellement démocrates, nous avons une idée. Nous avons une société. Et quand nous avons Cameroun, par exemple, les Zaka, ils ont un bête ou malam ou bien dégainé. Nous avons des sous-sounis. Et quand nous avons des sous. Maman, Loba, merci. Quand nous avons des va passer, il a vu dans mon livre. Donc, peut-être les amis maboko makasi. Donc, Bamisou, c'est toujours comme Azana les Cambo et Salinine. Et où Meli, il faut Moussa dans un activé. Priez pour les Camona, tout le monde a scène, c'était Wana, Tokota Skona, et Skon Zambia Bokis. Exactement les Yolobi. Les Anakaï Wana Basoko. Les Cambo et Oumeli à long durée, à long terme. Combien de mots bongo. Moi, je vais vous dire moi, je vais vous dire rapidement, même dans les bandes, tu peux comprendre son parole. N'a pas comme mot dessus. N'a pas qui comprend sa explication. On comprend les sous-soumis. Rapidement, les rabbis se silent, tous les gâteaux qui s'habillent avant. N'a reçu quelque chose. Quand on a dit qu'on va combo. Les gens bateau Moussous, la cas. Sous
pour aider bino les résultats. Souffrance na ye eleki. Mutako vivre na angle na vie wana te. Batu bazo seka, batu bazo chola. Tu as une église même si on va dire qu'on sait que l'autre va déranger yo. Pour passer na yo eleki. Alors il faut passer dans Nzambe. Dès que tu sais qu'il réunion vendredi. Dès que tu sais il faut tout compter à ma bonne puisque na peine na 3 mois autres autres que les titres aux poussana tous en bateau ba connaît la biconomie sauté niveau ya ba prière na biso et c'est que les même la stabilité à vie au monde appelle que aux autres décoller aux autres qui les malembe attends nos vitesse sur Dieu matakate nous sommes déjà dans l'aéroport nous allons faire la manœuvre pour nous organiser nous décoller nous aussi là tu continues là tu vois ça la tekaka au combien de temps l'aéroport tous à la liba de l'aéroport les gars quand des baliga bazou en passe aéroport il a dit il y a monté biso to kokot saloti na kati ya aéroport au match pe na likolo ya avion ya vie na yo après aux autres la manœuvre ceux qui vous ont tambola dans le pour que le matin nous en a kati et c'est pas doit comprendre sans explication tout ça semble la lisusu pour la bateau vie na bango ezali le haut et le bas amataka akitakaka amataka akitakaka l'instabilité totale bato ya échec en répétition limitation okopanda malamu ezata mosala ezata okeo du mois là et là bato amonisa lobi ozongi lisoka oki bato adi otala lisusu obimaka lisusu te ozwaka lisusu est-ce que tu vas comprendre si vous avez mosala nzambe asali bino identification aza bientôt aza mabe soki ozwi minute ebele okolembaka ndenge otelemaki soki moninga azosala mosala yo na kotelema mpo na yo est-ce que vous comprenez bato mosu ayeka lelo amoni babengi bazwi kombo na ye mais oui osamona nzambe nzambe ayebi yo biso toza na mokili moko yesu moko nzambe moko prévene yango wana ozala invité mais nzambe ayebi yo partout bisika ozalaka e bamisusu tozosambela mpo aza tanto na maladi moko ekoboma ye yo moko mpe oyebi ndenge oyokaka nzoto na yo alors tokomaki terme moko wana tozosambela mpona bato mosusu mosala na ye ya vie nde eloko ekobongisa ekobambola ye ezotombola ye mpe ezomatisa ye il faut assurer mosala wana elongwa te ekita te bapotola yango te bapundisa yango te nakasa kokoloba mena bien ezala mosala maboko ezala mosala na société ezala na compagnie yango nde moto ekopesa pension na vie na yo même na mikolo ya mokolo na yo oza à l'aise. Alors pour ne pas perdre le temps tozosambela na basens wana tosambela basens oyo bafoye mosusu ezala béni na unité bato bazalaki tanto bana bazwa bana oyo bazalaki na baboyeboyeboyeboyeboye oyo bafamille ekomi obor ya kokauka ya kobeba ya kopanzana soki unité nakasi bolobaka amen bolobaka amen bolobaka amen obongela mpona bato oyo baposana bango na mokili même na mosala même partout bato bazotialitaka osalaka nyonso ya malamu mais bato bandimelaka yo te bato bazongisaka yo na nzela bato bapambolaka yo te bato basalaka yo malamu te ozotambola kaka yo moko eloko oyo koyoka ya makasi ezaka kritike na koloba mabe na yo makambo ya kitoko okosala effort ozolakisa bato bolingo ozolakisa bato respect ozokosalisa bato mais compte eza te par retour ezaka souffrance ezali kaka makambo mabe tosambela mpona bato mosusu ndenge tokoti kosambela mpona mosusu bazokanela yo sans cause baboma yo balongolo na mokili babebisa vi na yo baelimine yo bien nde bakomo tokomi biso mpo bato oyebi ndenge ezali mpona yango na ndenge boluwaki nzambe biso mpe nzambe afungolaki miso tomona tokobetela nzambe maboko ya libela mpenza oyo ya solosolo
omoni ke bandeko na bino ebele baye te yango nakopambola bino makasi na maloba. Amen. Bato mingi lokola pase ezali la moyen déplacé aya tina siège boleza te. Il faut totia bus ya transport bien ndenge nini. Mais bino nzambe asungi bino. Nzambe akomona bino. Kozela eloko na koloba ya injustice. Obana na Kenya. On papa il m'a prôné injustice. Nzambe akomona bino. Nzambe ayoka biso. Na tongo ya lelo tolingi to partager moke na thème oyo elobi tozoloba beaucoup plus sur l'offrande du projet de la construction. L'offrande du projet de la construction. Mais de vous parler sur le point A. Va faire ce que tu as dans le cœur. L'offrande du projet de la construction. Point A na yango. Va fais ce que tu as dans le cœur. Alléluia. Amen. Alingi mokili eyoka ngai banana libanda ya mboka na ba pays nyonso ya monde oyo tozali affilié na bandeko ebele batonda ti ba oyo bazala ba province na ba village na République démocratique du Congo pe bino bozwami liboso na ngai pe na miso na Nzambe tata na bokasi bonso mozalisi na likolo na se esengeli koyeba makambo oyo na vie na yo en tant que mwana ya molimo mwana ya nzoto ndeko oyo otombama na valeur moto oyo oza kosufrir na mokili ndeko oyo oza na vie na oyo ya lelo eleba emataka ebongaka ndeko oyo oza na stabilité na makambo ebele baoyo bapambwama na bozwi na mokili ya biloko to ya mbongo mpe nazali koloba lelo na baoyo bakabaka te oyo baninganaka te oyo bazalaka maboko makasi nazali koloba lelo lisusu na bakonzi ya mboka mpe bato oyo mbongo na bango ezali kaka ya kobomba mpe kozela baprocès lobi na suka okele otikali bakaboli yango en désordre olia kosalaka misala na Nzambe tozali koloba mpona baingrat oyo depuis église esalela bango makambo ya kitoko ebele baprometa mbula na mbula ti bakomi na bamboka ya bapaya to na bamboka na intérieur batikala nanu kozongisa remerciement baction de grâce na bango te epai na Nzambe oyo apikisa na likambo moko oyo akambolaki ye oyo apambolaki ye oyo asungaki ye oyo asepelisaki ye oyo akamwisaki ye na mokili lelo nazali koteya na bato oyo na kati na moke na bango mbala na mbala soki ayoki likambo ya bonzambe atelemaka kaka bao nazala na bango na bakende na bamboka mosusu surtout mpo na ministère oyo naza mpe koloba mpo na bino bato bofongola mitema luta ntango oyo peniel ebanda luta ntango oyo oyeba eglize peniel d'une manière tantôt d'une autre na bacirconstance ya pasi ya bamatanga to ya liwa ya bato to na bacirconstance ya kotonga to ya kobongisa etonga na Nzambe to vi ya basali na Nzambe to mpe bavi ya baninga na biso bato na kati na lingomba lelo naza koloba mpe mpo na bino boyebake makambo oyo soki oyoki likambo moko oyo esepelisaka yo oyo osalaka esepelisa yo na motema lelo bato ya lolenge balingi koteya bakolanda ngai mpo na makambo misato na ntina na makambo ya l'offrande du projet de la construction ezali kotonda offrande ezali kozwa oyo ya motema na yo mabonza na yo mpona koponzela Nzambe na yo mokeli na yo oyo asalaki yo mpe alinga yo apesi yo paiement gratuit sans opesa facture apesa yo facture to atinaka motu tongotongo to mpe lokola tobotami na Congo ozala na esiko batia mégaphone olali boye babadi fukamai facture mai bofukamai resi dezokoya na pema na otika koyoka lelo mégaphone moko te
ata ange moko atika kose présenter liboso ya bato na miyibi na bakuluna ata bato bamelaka bombe ata ange moko akende pana kotuna epema te ata baoyo bazali bakonzi na ndako ata baoyo bazali bakonzi na mokili ange moko akende kotuna epema te mpe megafone moko te eloba mpo na bango ezali biloko nzambe apesa biso gratuit lokola nzambe alingi gratuité alingi mpe oyo ya moke tozali na yango na ntina na kotongela ye ndako pote ye avanda mpe bato bayaka basambela babima bachange vie mpe mokolo moko basela mokolo ya nkolo yesu mpe bazwa mboka ya sika oyo tobengi paradis esika bakovanda mpo na seko moto ya lolenge wana ifo yeba kozala reconnaissant bandeko ndenge nazoloba boye oyoki na bino moto abilala pongi mene baidentifiaki yo soki namoni alali bobefase nkombo na ye moko akobondela mpo na makambo puiske nyama moko alekanaka ya zamba ya kindoki ayakaka koloba yo lala banda kolala pourtant ozalaki ntango nyonso poli soki mpe totia bafe moko na matoi nao peut-être okolala te alors bafe oyo ya moke oyo soki nalobi longola yango tia singa nango na place ndeko azali okende otiende sikoyo aza kolala makasi okomona kokoka kolala te amen bandeko moto nyonso azali oblige afongola matoi ayoka makambo oyo kotonga na mokili kotonga na ndako ya fami na yo ndako ya bomoi na yo ezali malamu makasi epai na nzambe soki oye na voyage oyo na mokili nzambe akabola mabele mokili mobimba lelo bitumba ya makasi ya mokili oyo esala bagere mpe bamilie de mort ezalaka likambo ya mabele bitumba ya israele oyo ezali kowumela seko na seko ezalaka likambo ya mabele likambo ya bitumba ya Ukraine oyo ezali kotungisa mokili mpe nzala mpe pasi ekoti ezali kaka mabele bitumba ya mibale ezali kosedesine na mokili na ntongo ya lelo na 8h ya lelo ministre ya défense mpe ministre ya affaires étrangères chinois auti kodeklare au effort mpona likambo kaka ya mabele oyo babengaka Taïwan ezalaki province ya Chine mais baaméricain bayokani basali balingi bapesa bango autonomie bazwa liberté bakomisa yango ezali etat mosusu mpo bazala deja na premier ministre na bango bazala na nyonso mais Chine alobi lelo Amérique lokola bozali koyoka te monde entier boza kotambola kaka mabele ya bato makambo nsima boza kopesa kolakisa bokonzi na pouvoir na bino boyeba yango bien tokotika Taiwan mabele ya bakoko na biso bazwa ata centimètre mpe koma autonome te ezo indépendance te tokobunda avec toute énergie na bamoyen nyonso oyo tozala yango mpe toza prêt so bomeki kaka bokomona pourquoi likambo mabele mon secrétaire d'État américain à lobby n'a pas instruit na ba chinois pe ba allié na bango Taïwan ekotika na kozala etat mosusu pe ezala souveraineté na yango ndenge tolobi ndenge tokoloba ndenge kozalaka oyo balingi bameka akati ya keto soki nano wana nga mpe na ye nanga priere bango mpe balobi bongo moto ya moto alobi bongo likambo mabele donc na mokili oyo nzambe apesi biso nyonso me alobi na moto domine na mokili oyo ngai napesa yo mpona baaméricain bayoka babotelaka bapéninsule bapoint babani basalaka babase makambo na bango mpo bakontrole mokili mpona bapays mosusu batikalaka na mabele na mwa bapesa babotolaka bango bakanelaka ndenge complot ya Rwanda basalaka yango na 2018 na mikolo eleki na bato pele nazolo bango ya l'internet bayebi il y a des papiers de mine basalaka plan nyonso kokata parti wana mais esimbaki te bakomprendre mpe te esimbaki te mpo bakangaka mwasi azoya na badokima mpo ya kosala réunion na bato bino bokumisaka bakangaka ye na frontière mikanda nyonso babotoli yango yango moni papa Tshisekedi ntango atali leur azwi abi jamais eloko ya liboso ti ya pronosaki alobi mboka ekokabwana te ndenge papa Mobutu alobaki po mwana mboka akondi
qui n'a pas de cabaret, il y a mal ce qui a kufa, à cause de nini, à kufa. Et ça t'a sauté comme boka, mais il faut oui pas solo là. Na moto ça sali plan. Pour plein c'est salimai. Na Rwanda mikolonyo so bate ya kabango boye bake parti ya kifu na kapati ya mabele na biso ba pese moto ba pesa ba. Président Rwanda za ko pesa bana na batu mikolo bazozo cour na bekol que moi na yo ça y est ba komanie arme. Pour la guerre contre 100 millions, les 8 millions, 108, 8 millions, 10 millions contre 100 millions, 110 millions de ça. Il va perdre le temps. Au peuple final. Pour le Congo, il ne sera plus. Il n'est pas le plus fort. Il n'est pas à moquer. Il est si battu. Ils sont toujours dirigeants pour défendre le Bokanabis. Toujours défendre des patries. Je n'ai pas une autre patrie. Bana Molimo, vous allez à Boki Mamba, ou Baloki Mamba, pour la massage. Avec bien équipé que Bisso. Russe, la pêche, Bisso, ils ont dissuasif. Et pêcher palpite, tout de suite, armement, moko, malgré la communauté, la mise en boca, la technique, il a mis pas à M23. La soldat n'a mis son mot. Il y a un moment où il va régner. La technique, il a ma casse. Pour pas soit bon. Mais, ici, Russe va pêcher l'eau et ici, on a ça, on a ça, donc, président Kagame Zolek, il y a un autre sur la position force, c'est quoi? L'Américain va se faire dans la montée. Donc, Senga va payer sa raté. Donc, ça, l'alliance va retourner, va payer sa raté. Autres gens embargo, tous sont de l'autre côté. Mais on va compter dans la S et dans Rwanda, va jouer. Il y a mon président, ni la taxe pour dire le mot kilo dans le Ghana africain, les coopération militaire, ceux qui vont se faire, ils ont appelé le roi Makash, ils vont faire Tika, à Pessi Pébisso. Il y a une Belgique à comprendre que les autres salaires, Moko ya Kotuzouanini, dans le Belge va relater, président Poutine a eu aux Makam. Il y a un roi Linga, on a comme ça 6 jours, il y a un temps pour la Karamboka, partout dans l'Ilanga. Avec un bon militaire, avec un bon moyen, n'a pas senti un soldat pour ne pas être commoté. Le papa doit être au temps pour la Congo. Pour garder confiance. Il faut que je biso na makambo ebele pour moto batika biso bo. Et sa politique. Bikambo ya mabele. Ce que ça na mabele te. Les gens vont dire au monde de l'eau, on a un camion, mais si camion, ceux qui poussent, ceux qui camions, ceux qui montent tout, on va mettre partout. On dit un gars, on les gagne machine. On dit machine. On va dire que on va passer avec un gars qui compte à moto. On va on dit la commune, on va bengala, on va foutre à côté, on va plutôt qui m'a dit on va aller à ton dit en passe. Et c'est maman la gars de Guani, maman Bozalia. Tant que deux y a des Benézer, André y a Benézer, il y a un passe à la charge. Là, Kabongo. Dans la foule là-bas, même le bisou va tout. Donc là, pour le président, on va bon ça André voilà. Mais tant que les commissions contre la moto, on va finir. Moi, écoute, on les Kanawana, ils arrivent ici. Il faut que le côté de la monnaie dans zéro, on a poto kanama. Entre on a battu Kabilo, Bamoto, Bani, Batios, on va nous qui va y à côté. Pourquoi ils ont dit qu'on va m'appeler si on voit qui y en a? Et c'est pas toi qui comprends. Na vie à moto, ce que vous allez m'appeler. Vous allez me dire que vous allez m'appeler. Abimisi leo likambo moko so yoki boko kanga ogosa même kinya la vie payer prix la vie na tant nyoso za kosa résistance na moki on soit tana mabele atana zamba mais ça ya yo conseil on appelle ça que depuis na bana ministère na zo pesa na motu nyoso pour lobby so teki ya zamba okiti oye lisusu mwa côté mosusu okosala bongo bana na ngai Benézer baoyeba makambo na zolo tanto tozalaka na Benézer ezalaka ndenge lelo oyo eza boye biso tozalaki parmi bandako ya minene na karo mais kende sikoyo otala betage ya solo ya baniveau na niveau nakosi moto nyonso afungoli miso
na bino bokoma bokomisa yango propre bien mbandeki fo ezala ya bino place na bino so eza mabele na bino te nyonso bokosala ezali pamba mpo kolo na moso asiliki abenga na bino etikali mokolo babengana biso na morisha bien que nazalaka matata nasala matata ti toumeli ti kola uti poto aye ti tobima te eloko moto ezali ya moto tokei na morisha te babengani biso lisusu totiaki matata tovandi tozoloba basere batekolo tobimaka te tobeba biloko te lisusu ebeba towuti na morisha 3 toza na 3 bazobengana biso te suka wana totelengana na biloko il faut koloba vérité awa mbula na mbula mage topesa mwa ndambo me toboya yango mpo toluka place ya monene mikolo misusu bafrere batombokaka awa bashofaka awa so bakolo baye baluka batalisa ngo topesa mbongo bampe bana baluka korekonete ne makambo yango bien te mpo motu tosalaki ne konte akufa loba amen ne mikanda ezali me balingi korekonete mikanda te me mikanda ezali me tokoki kobongisa siko eza na ndenge ya biso me naloba nyonso botika so balingi basala meme papa sami ya defo bapesa baproposition na la botika tobuka nyonso toperde mbongo pa oyo ezali eglise ya modele na biso te mpe ya poi na biso te eza mpo esika ya ba siko tozosala to tobanda fondation na esika oyo soki oyo okoti nde mokomona epezanga mpe olata eza bien te miri ye moko akoexplike yo kendeko tala malamu miri ye moko azoexplike yo so uti na Washington ndenge mama mpe bauti na États-Unis nde bamama na luzala uti na France outa France oyo na pene okose gene te otamboli nzela nyonso mabe me so okoti na église osentir ke wi naza na Washington nakanza naobima nakokende na ngai nakanza bokoloba men na bien une meilleure église une très bonne église so moni plan yango ovandi aussi protocole nde bozali boye na baeglise ebene eza ekutu baza na place yango balataka bilamba mais tuna baprotocole ngingi balataka bilamba wana po baza na mosala badeboyaka ya morisha mpe baza bien baza mwa place na bango biro na bango bon ya kolata LBT tuna bango baza mwa biro na bango mpe ya kolata ça va quand même église yango eza mwa makambo ezala eza teke baola bandunda ngainga ya mafuta ezomata te biso oza baeglise oyo ebalukaka bongo te ezalaka biso moko so baolanga seke biso moko toolanga eza na baeglise mosusu nde tooloba boye mama azokalingana ndenge ya moke te mininga ezokotela paster ye mo mpe ateya te je vous dis babengana te ya kuna kote batiaki kiti na okoka te bakotiakonga boyo te nazokosuporte kodro te to mosoni ezalaka solo boye l'église ako il faut kozala na esika na yo esika oyo oye ovandi ozokomisa nzambe lobi wi nzambe oza monene fo ozala na mabele na mais pour comme à niveau il faut oyeba ba devoir na yo en tant que mon Dieu ba devoir na yo en tant que mosali na nzambe ba devoir na en tant que mokambi moko songolo ya baninga bato na libomo moto na motaza na barolo na ye tozalaka no fond moko babengi le fond du projet na bino bolingi kosala il faut accompagner dans offrande na yango oyo nzambe a agréé kombo ya bato oyo bapesi mpe bazosala yango moni makambo oyo
ya kopesa ezalaka kaka na balimite te kopesa esilaka te ndenge kolia mpe esilaka te na esika oyo bakosengaka mbongo ti liwa ti yesu akozonga ezalaka lokola eglise ezalaka mpe lokola hôpital ezalaka ndako mpe ndako ya papa na mama na yo ezalaka bisika oyo basengaka mbongo mikolo nyonso na ndako ya mama na papa na ozala na besoin ya mbongo mikolo il faut bolamba bolia bomelaka botanga baklase bosala bolata na église mpe bakosenga mbongo il faut botonga boprogrese bokele liboso na hôpital mpe soki okoti bakosenga mbongo mpo il faut olongwa na étape ya maladie ya situation oza na yango ti okobika balobaka esaba bima kende kopeni mai ntango ozokende bakomi lisu bakisi mosole oyo okolandisa yango na ndako mais soki tokomi na lingomba bato soki apesi eloko na 1942 akopesa lisusu te nga nasi napesa omoni baeglise ane bato ba biso batosala biso tozosolaka na passé on a ota côté à vendredi ne perdons pas le temps au passé mais plutôt construisons l'avenir